Igwe de la Forêt baloba euh, maison mère ezala na kisi, maison mère banganga baleki trop, maison mère euh, oyo oh, mutu moko alobaki abi euh, tosali mpe bien nde tolongoli la samba yango parce que bakisi mpe ekundami trop kuna. Eso ya bakundela biso moto ya mobimba. Ah. Liboso bakunda bamito ya bato wana biso mpena toya te moto mpena ya timo awa bokoyeba. Ah, sikoyo bokoki koyeba ndenge bakundi moto solo ezobima ah, yo ozobulango ya ndenge ya motu normal na ndenge ya baesprit te baye na crane mo bakundi oyoka neti ndoki azwi elamba boyo ake kunda yango esolo ebima ta eza na ndenge esprit. Nzambe asali biso grâce, abimisi biso place wana po ekomi place ngo ekomaki bizarre, trop bizarre. Osambelaka? Ngai nasambelaka epai ya papa Claude Kabundu Walesa, l'église de réveil. Donc église na biso wana eza na baréalité, soki ozoluka vie, okozwa vie. Babi tomona omema ntina Yves de la Forêt kuna, okonveka ye nini po akende? Osambela? Non, akende kaka koremercier na ndenge asala baprière na bazamba. C'est bon, le roi de la forêt asambelaka na apôtre Malombe. Akende koremercier na ndenge asala biso baprière, na ndenge aconsidéraka maison mère, atiaka biso na baprière na makambo ebele. Towana ya Patrice aza wana moyi mosoko. Biso oza maison mère eza na ceinture ya bapasteur. Ozwi liso na Nzambe Amosi Mbayo, excellence Amosi. Amosi Mbayo. Liso na Nzambe aza wana. Ozwi ministre de défense papa Claude Kabundu Walesa aza wana. Oyo kozwa ya Patrice Ngoi Musoko aza wana. Oyo kozwa apôtre Malombe aza wana. Oyo kozwa ye moko mama Sileji, mama pasteur. Pasteur. Okoleka wapi? Okokota wapi? Siko bataki wana ti bazokunda babiloko wana. Wana ya place ya église te. Mais Wenge répéta wana. Eh, sikoyo omoni ya ezwaka biso te. Prière eleki makasi, edégage yango. Moto na Nzambe, lumière oka moto wana kotia motu, ye moko lobi akodévoile secret ta niveau. Merci beaucoup, cher ami internet. Na compte ya Wenge Musique Maison Mère, toza na Pape Kaka Sebondo ya machine du Congo. Yede to solo. Sebondo. Ndenge yo veka ba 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 temps ya musique na temps na bino ti lelo. Yo moto omona musique ya lelo. Na lelo ba jeune ba bimi na ba père. Eh, musique ya lelo ebeba. Te, musique ya lelo ebeba. Musique ya lelo ekoma musique ya tembe. Ah. Zoba boye te ko. Naza biso mabe simba te. Nga kuna olinga bazongisa to nde tozalaka kala nsima. Soki bazongisa nsima, bamisi biso bazonga na orchestre, bazongisa na orchestre na bino. Yaya wana tozonga bongo. Ah. Po mutu to akomi tembe, nga moyo ekoma olekela ngai. Omwa mpena oyo mpo na ezosala mambo tembe bien ta. Toyebaka nde toyebaka nani aza nani, nani aza nani. Yango ekopuse biso tokende liboso. Yeba kotia moto na place na ye. Big Boss Rwanda foko tie na place na ye. Fally Ipupa otie mpe na place na ye. Fabregas otie na place na ye. Robino aza mpe na place na ye. Bina File aza mpe na place na ye. Bina File. Aza mwana, aza mwana te. Ozwi nani, ozwi Bill Clinton aza mpe na place na ye. Deplik Pomba aza na place na ye. Bato mosusu bazela nkombo moko bayoka. Comprendre? Donc Ferre Gola aza mpe na place na ye. Yo moko omona mpena ke makambo moto ya motu fo ayebaka ye, fo na respecte te. Eza mbiaka. Fally aza boye, ye omonaka esalaka ndule tokende liboso. Ocomprendre? Ozwi papa chéri Binadamu, aza mpe na place na ye. Kasi place yango, yango wana ozoloba, place yango ezali kutu kaka bino bokabola yango, Wenge BCBG na Maison Mère. Lelo ekoma bafanatike bapanzana mpe. Lelo ebebi, lelo ebebi. Bafanatike bapanzana te, bafanatike lelo bafoka bougeaka te. Bongo oyo ya bato ozoba aza na place na ye ya Fally, baFally bazala bafanatike te. Fally, so ozotanga parcours ya Fally, omonake nayebi na makambo afinga bato te na TV, natikala komonaka ata mokomo te. Edimina mpe musique beta, betaka toujours ndule na ye. Yeso mona Fally kota ofinga bato, eza pasi. Seconde ya machine du Congo, lokola osoulever point ya Fally Ipupa, tomeka mpe kotuna mpe question oyo, tozwa yano, parce que yo koyeba yango. Est ce que Fally Ipupa ayaka test na Maison Mère? Te, na koloba mwana te, ozoyebake aza déjà patron. Oui, te to. Non, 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 nakoloba yango te, nayebi yango te, nakoloba yango te, nga koloba mambo wana te. Par rapport ya bavideo ebimaka. Yango nga nayebi so esi topesaka bato na place na bango. Soki ta question otuna ngai, c'est patron, aza na groupe na ye, afutaka bango, azwaka bango, amemi bango na voyage, mais Po toyoka bato mosusu balobaki ayaka Wenge, ayaka Wenge, bokataka ye. En tout cas, nga nayebi mambo wana te. Nga nayebi so kaka tout à l'heure na so tosola, topesaka motu valeur na place na ye. Donc c'est ça. Topesa moto na moto place na ye. Lokola alobi, bon, to aza déjà président ya orchestre na ye, logiquement Sebondo to tomona mwana na bino moko boye esali mpasi. Tomonaki akomi ntina baniveau ya kokende prison. J'espère ke ekomelaki yo. Après tomoni so ndeko na yo moko bozalaka ni mpe na groupe Sankara de Kuta Wewa, oyo alekaki na émission moko, alobeli mpe à propos ya likambo yango. Alobi mpe malgré tout bosalaki effort te ya kolakisa na monoko, mais Werrason mpe asalaki bapele mpo Héritier Watanabe abima, mais na monoko ya Héritier kotanga bato atangi Werrason te. Etanke yo ya na ye bozala ne mpe na orchestre, ntango oyokaki likambo ya bongo, osalaki mpe ata coup de pouce mpo oyede mwana mai na yo? Non, eyobi eloko ya mpasi esalaka bato tu mpasi. Jamais biso na Maison Mère tokosepela na liwa Héritier to tokosepela na malheur Héritier. Eza mpasi mingi, ya mpasi. Bon, eloko ya mabe baloba yango na télévision te. Oyo so to na réseaux sociaux, eza makambo mosusu, faut kosola yango na mosusu, tokosola yango pembeni bo, mais na baréseaux sociaux bo, c'est pas bien, c'est pas bien. Bon, toyebaka kaka nde Nzambe ayebaka kobatela biso. Bon, lelo Big Boss le roi de la forêt akosepela na malheur ya Héritier te, jamais. Pourquoi? Na makambo nini? Jamais, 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 jamais. Nde nabi jamais, eza kaka jamais. Soki ye atanga le roi de la forêt, même si pas azalaki au courant te, même si mpe le roi de la forêt akoki komilakisa te ke ya mosusu boye. Donc c'est ça quoi. Nga mpo na nga na oyebisi kaka ke toyeba kopesa kaka moto valeur, tuna moto azala na valeur na ye, eloko eleki yango ya te. Donc c'est ça. Nga eloko ya pasi enge epa na nga elekaka te, ke eloko moto ayoki pasi bo mokolo ekwela yo, faut ozala sage na velo nini tolinga tosala nini tolinga te. Donc epa na biso edérange biso makasi. C'est sûr que na ndenge toyebeli ya ke Wenge ndenge ezala, ndenge ya longolela na Wenge. Non, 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 alongola ne normal, akotisa lettre na ye, c'est bon, wana normal. Donc eloko ya pasi ezalaka pasi. Omoni soki mabe bauta mamo mamo bauta le roi de la forêt, ocomprendre? Donc eloko ya pasi ezalaka pasi, eloko esengo eza esengo. Mais na Congo nde tokomisa eloko ya pasi, tokomisa yango esengo. Bien te, bien te, c'est pas bien. Donc c'est ça. Nga mpo na nga esala nga mpasi. Donc namonaki yango mabe. Le roi de la forêt, omoni aza na entourage ya bachrétien, akosepela na malheur ya motu te, jamais, jamais, siliwa siliwa, jamais. Napesaka exemple ya Limbola. Toyaki na voyage, toyaki na Oman, natindaki nzala, mbongo nalinga kotika, mais comme biso bamise tozala benga ingratitude na biso esila te, eza nango kaka. C'est ça quoi. Ça fait très mal. Et là, ça fait très mal ce qui est passé pour Héritier Watanabe. Je crois que Babi, faut tosepela na bato baosepela. Toa. Na compte ya Wenge Musique ya Maison Mère, batikaki mpe te Héritier Watanabe. Ntango mosusu na mabondeli, ntango mosusu mpe na côté moko boye, mais il s'est pas fait voir po ezala be. Patrick Ekol, se bondo ya machine. Musique na biso ya bino moko oyo bozosala lelo oyo, parce que yo mpe toi totia na kati lelo oyo Formidable ezobima, tos'attendre te ke lobi mpe censure oya kozwa koyisa yango na bêtise. Non, il faut topesaka censure, topesa ye mibeko, il faut kopesa yango ntango yango censure. Biso kotia dia baplan na censure, on a déjà payé tout, tofute badroit na biso mpo Tozala nde nini? Ezaka bakokanga mpo bofuti te? Non. To mpo osali bêtise, mpo olobi bosi bolekisi, bofutaki balare? Mais il faut futa, c'est payant, c'est payant, parce que eza na expliqué po biso tokenda kozwa mbongo na SOCODA. Ah, bozwa kaka? Comprendre, neti na Poto bakenda kozwa mbongo na SACEM. Ozo comprendre, mbongo elekaka mpe na SOCODA, mais comme Big Boss akipaka nango, soki atikani mambo wana, mais ozo comprendre, eza bongo. Yango moni censure, il faut futa yango. Mbongo wana, yango nde esalaka mambo ebele, kolandela nini boye, nini boye, nini boye, nini boye. Ocomprend, censure eza wana mpona kocensurer eloko ya bien te koleka na misu ya baparent, bana, baesengi te mosusu, babêtise mosusu oyemba. Censure biso, non, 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 oyo mpona éducation eza bien te. Bakoloba no te, kofuta mpo eleka te, faut bakata yango. Censure alokwa deuxième, deuxième studio, okoti baplan, balakisi bino ke oyo te, oyo te, oyo te. Donc c'est ça. Mais biso comme bien avant tobimisa baplan, toaka déjà, tosala déjà, tosala déjà censure na biso, tolandelaka déjà babulo banini, oyo eza bien te, oyo eza bien te, oyo eza bien te. Ole baplan ezobima tire. Ntango ozobima mbala moko, bona problème te? Problème te, tofuti, bofuta mwa bato wa moyalaka ke baplan so ebetaka banini partout, yaka bambongo mwa mingi te, aka mwa moke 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 bo. Donc c'est ça quoi. Tos'attendre na nini? Assurer bafanatique mosu, tos'attendre na succès ya Wenge wana kaka, tos'attendre ekodéborde mpo olakisa ke bosali plus ke oyo bosala. Tos'attendre na nini ntango Formidable ezobima? Nayebisi yo, eza ke eza ke bafanatike na biso base retrouver, base retrouver, bakoyoka baplan ya bien, bakoyoka baplan ya kano, bakoyoka banzembo oyo bango balingaki, bakoyoka barumba ya bien. Bakoyoka. Na combien de titres? To rappeler, eza combien de titres? Eza mwa 18 à 17 titres. 18 à 17 titres. Combien de génériques? Na 4 génériques, na grenade na obi, yango evandi nsima. Oh. Ah. Grenade na obi, yango evandi nsima. Yango evandi na nsima. Bolarge nano oyo wana mpo bobombi siko baplan oyo obima na nsima. Yo moko signe titre moko oyo, titre nango eza nini? Titre ya signe, toza na Victor Bosoku. Victor Bosuku. Ouais, Victor. Victor Bosuku. Bosoku. Deuxième titre eza Dr Pichu Makaya. Yango wana. Osigne deux titres. Deux titres. Deux rumba. Deux rumba. Mais toyebaki yo banzembo ni kaka barumba. Mais na suka mponi osala yango système ya seben te, tomona haute fois osalaki. Nabeta nzoka nde rumba efo etala na nsima, po biso tozalaka bainstrumentiste, yango wana. Na sens que de toyebeni, dernière fois osalaki nzembo moko ezalaka na seben na suka, nzembo ya Papiki. Natia banzembo ba seben, oui, natia banzembo ya seben. Oboma esprit wana po? Naboma esprit te. Toye mpe na rumba, tobimisa bamare, babina mpena ndenge ezosenga rumba. Moto akoti lokwa fidélité d'amour, bang bang bang, genre wana. Ah, cette fois-ci, c'est que tozwi plus que fidélité d'amour. Plus que fidélité d'amour. Ye moko Igo de la Forum tayembi to? Igo ayembi, Nicodème ayembi, Café Ruma ayembi, trois personnes, ouais. Bozala scotché le 29, hein? Le 29 déjà, lobi déjà, vendredi, bozala na baplateforme tout, bokozwa. So bolingi boyoka nzembo ya Papiki Akol, Victor Bosuku wana déjà, bozwi mpe deuxième titre. Docteur Docteur Pichu Makaya. Pichu Makaya. C'est-à-dire wana déjà boyoka ba nzembo ya wana na compte ya Sebondo et Victor puis Bosoko aza na dollar, aza na ana franc, aza na ba car, aza na ba parcelle. Aza mabe. Aza faux. Président la mère Osango. Président la mère Osango. Okomi okomi kuna. Mais président la mère Osango. Tokotika te. Osango. Le président de président. Le président Lambert Osango. Il était fouetté. Nayebi so nakutana na baprésident ye aza messi. Merci à vous, merci à vous. Tozala Papi de Congo, trouve nous na suka émission na biso. Mais nana question moko ba fanatique ba se plaindre na makasi. Balobi soni? Sebondo, balobi Sebondo, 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 Sebondo akanisaka nini na carrière na ye moko? Comment? Nde na biso. Neti nini? Sebondo akanisaka nini ata kozala pembeni na Werrason? Akanisaka nini mpo na ye moko na carrière ne? Parce que ti lelo oyo bana oyo babimi bimi bimi Nyonso mona babimi oyo. Bakabola bakabola Bauta. Te, problème ya te kuna na comprend déjà esprit na est ce bakabola Nzambe na Jésus? Ah. Ah, okosouffrir, bino bozoluka baquestion na bokosouffrir. Jésus na Sebondo Nzambe oke bakabola. YouTube echangeaka te. Bongo Kaka ndenge ozoloba. Bongo bambula oyo nasali YouTube bango ezalaka Jour otia kia, biso tokotiela ezalaka kia te. mise à jour. Ozela yango ti YouTube esili, ekomaka mosusu, mais kia wana ezoyaka te. Kianga na yango ezalaka kaka. Ah. Kolongwa en fait te, babongo Kianga na yango ezalaka kaka. Kolongwa sikoyo toyebi ke Sebondo, ah, oh, kote kuna libaya Sebondo musika nani Sebondo na Papi na Werrason babebani, eza kutu ya kosimbana te kuna eyindi. Nga oyo nyonso, comme nasi nayeba liloba ya Nzambe, nazalaka pembe na bato oyo bayebi Bible mpe bato oyo bateyaka liloba oyo ozoluka ozwi. Donc po molimo ya Satan ya séparation ya shinga aa na pouvoir wana ti eloko nyonso so elekeli nga, nakendaka kokɔta na chambre, navandi, nasambeli Nzambe, eloba na ngai, asoli na ngai, c'est bon, solution ezwami. Nga luka solution pa motu te, nga nakoya pa motu te. Oyo yaya, tala kutu boye, naluka yango na miko partage yango na yo, opesanga conseil. Non, boso moto wana alinganga te na motema, apesinga faux conseil, nasaleli yango sikoyo, mais Nzambe akopesa. Baproposaka mpe te batielo balare? Baza ebele kutu, nabengana na bango. Ebele. 100 000 $ osala orchestre. Moto akoya pe te, jamais otialo 100 000 otiala orchestre, aya te. Oh, bato batiela bango bazali. Ah, tika yaya. Ba 300 000 basinisa. Nani? 3 Nani? Héritier basinisa ye Epa 3 nani? album pa David Epa Morceau 300 000. Problème ete comme yo omonaki yango, eza makambo. Omonaki na TV balakisi asine 3 album. Problème te, nga nde. Na musique 300 000 mpe ekozala te, ta 100 000 kaka. Moto wana azongisa yango kan. Ah, mais oteka album. Mais oteka album. Kitoko, kitoko. Tedi. Papa pirate abima makasi, akanga motu olme ekosakana te. Ndenge obimisika lelo, lobi pirate asakani na yo 100 000 yango okomisa mokolo. Mais so obi neti na États-Unis wana, bazusu bakosomba na iTunes, omaka kuna obika 1 dollar na ekoti 1 dollar na yo moko, ozoyebaka mbongo ezokoleka mamo na banque. Bon, awa ayebisanga bapetro wana, motu tanga lelo oyeba bango kaka na nzela yango. Yaya oyo ya sika ebimi mikolo pirate yo 300 000 yango okomisa mokolo. Yaya, ndenge okosi yo bongo, alimbisa ngai, pardon. Soki baministère bao bato bavérité po bokosaka biso, bayi baotala bino. Te, en tout cas nayebi te so moto azwi chance mpe ya 1 million, akozwa chance wana. Ah, yo mikutu 100 million te, 1 million. Wana ongo juge biso baya bato ya lokuta. So wana so moto azwi mpe chance ya boss moko ya 1 million, ah, c'est ça. Eyokaki ndeko na azotanga ba enfant chéri oyo bazalaki na Wenge Musica Maison Mère. Ba enfant chéri tomoni, atangi Ferre Gola azalaki enfant chéri na Wenge Musica. Nani wana? Sankara de Kuta atangi. Après Ferre Gola, Bill Clinton azalaki enfant chéri na Wenge Musica Maison Mère. Oh, vena ba fils à papa oyo aso atali carré. Ya suka Héritier Watanabe, enfant chéri ya Werrason. J'espère qu'il akosi te. Alobi na masolo bongo est-ce que eza mabe? Sikoyo ekomi ntango batuni bongo Papi Kakol abi te, ye aza confiance, ye aza enfant chéri te. Ah. Oyo nangi natuna ozalaka no enfant chéri te, confiance. Confiance hein. Oyo so moto apesa confiance eleki na enfant chéri. Ah. C'est bon de la machine du Congo. Batangi ba enfant chéri yo bazalaki mpenza ke Wera akolia awa akoya na ndako nde alobaki Wera akoya na ndako boye biloko ya Wera mpe Héritier alia yango moye Yaya. eloko te. Enfant chéri bato tangi wana eza mabe te, ba bato bauta na maison mais mabe eza te, bazalaki ba enfant chéri. Mais problème eye te. Nani ozala enfant chéri te? Bongo nazala fo biso te tozala ba enfant chéri bato nyonso na orchestre mobimba. Enfant chéri eza koleka confiance na enfant chéri. Yaya, nga napesako confiance, nakopesa mpo kende na mare ke etika ye, mais napesako confiance, confiance, confiance ya mokonzi. Donc zwa bana tu, kende na bango, kende na bango. Bon, kende na banque wana oyo eza na New York, bimisa mbongo wana tu, ovirela yango. Confiance, omoni bavoiture oyo, kende nango, omema yango. Omoni orchestre, kende na bango, parce que eloko eleki confiance ya te. Enfant chéri. Enfant chéri eza mwana ti mwana oyo balingi lobi mpe akoboya ne papa. Mwana oyo balingi lobi akozala mpe motu moko batie ezemi. Après papa asali abengani ye. Te, abengani te, azala desi, azala desi. Mwana asali, mais o motu azopesa confiance, abike motu aza sage, aza mayele. Donc nde napesi ye confiance, ozo comprendre? Donc so natikeli lopango, akobatela nga ngo tila na oya. So natikeli 1 million, akobatela. Mais so otikeli mwana 1 million, abi ya papa. Asangeli te. Naolia ya papa. Mais ya mwa différent, enfant chéri na yo bongo yoyeba yango te. Te, sikoyo nini na comprendre? Te, obanda kala na mokili. Te, ntango wana ayokaki yango mona omoni mwana te, omoni mwana ngai Shilo, omoni Shilo aza enfant chéri na ngai, Exaucé, Gladi enfant chéri ya le roi de la forêt, Merveille enfant chéri na ngai. Viens Shilo, viens, viens. Mona ti Shilo auti classe, auti classe. Shilo, ça va? Auti classe, aolia na classe. Aza enfant chéri. Enfant chéri, aza enfant chéri. Confiance. Merveille. Ye mpe aza enfant chéri. Viens, viens bébé. Merveille mpe bauti chiki. Merveille mpe boye enfant chéri. Shekina, Sheki bakomi trois. Sheki. Janta. Shekina, viens. Shekina. Viens bébé. Ah, bakoki mpe trois. Ah, Shekina mpe enfant chéri. Shekina mpe enfant chéri. Sikoyo na baza boye, nako nakopesa bango mbongo, bakende na Kine marché, baolia mbongo na nde motema na ndenge. Baza enfant chéri. So napesi neti na abara neti petit na ngai, petit na ngai confiance, napesi ye somba biloko bo asomba biloko nde natindi. Olia te. Mais bana baolekisa mpo bayebi ke mbongo ya papa. Shilo, loba mwa moke na caméra na mwa message na anglais. Oh. Yes, me, my name is Shiloh. I was want only to say my father called me and then I come. I eat my thing. I was only to say I say to everybody good morning. I say to you I love everybody. Goodbye. Ah, merci beaucoup. Ah, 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 ah. Thank you, thank you, thank you my baby. Si bon ya machine osala ndenge nini? Bana bazala na Kinshasa, yango babengaka américain, yango babengaka américain. Osala ndenge nini? Bana bana Kinshasa, mwana azobeta anglais lokola mai boye C'est tatapapapapa. ça, parce que baza Ngo namoni ba enfant chéri na eloko mosusu, mpo enfant chéri soki sikoyo omona mpa koma enfant chéri so azosala oyo makambo. Exaucé azoloba anglais, okima oluka lolemu lepe maka. Nga naza Nzambe na ngai, exauce Nzambe na Gladys. Bango bapesa ngai conseil. Yoka nde exauce abengaka tonton Kakol. Il faut sala effort, Shila alobaka anglais. Tonton Kakol. Kotisa bana na école ya bien. Prince azo abenganga litoi. Azwa Linda benda litoi. Po bango baza ba avenir na biso ya lobi ya ya. So biso tozalaki na ba niveau ya kokoma ti ba niveau ya betide na biso wana te. Kote tosukila me bana biso baleka bango nde bapesa biso valeur, bapesa biso honneur. Donc moi ka moke nazwaka pembeni na le roi de la forêt, yango naotangisa bana. Ah, félicitations. Yango naolesa bana, yango moi tovanda biso toya sable. Bon sikoyo moto aboyebisanga tokabwana na makambo ne. Donc on a confiance du président. Ah! Sikoyo na comprendre différence yango sikoyo ntango namoni Chila azobeta ngila nde na comprendre différence ke confiance eza moto abebisaka te na président, mais enfant chéri akoko abise mpe na papa na ye. Bafant chéri baza bafrère na biso. Lelo basepela basala baplan na bango na coin, topesaka bango toujours même chance, chance na bango. Nzambe asunga bango kote bayali, mais bareconnaîtra kaka le roi de la forêt. Elokanga asengaka yango wana. Nzambe asunga bango na babulo na bango baosalaka, koreconnaître kotonga ezala bien. Merci beaucoup. Nalingi otala caméra ya Pegi Bokele wana, opesa message de paix. Kebi ye moto asalaka mpena biso. Bokele Pegi. Moto ya Gladys Ngoya, aigle jaune. Nayebi so Gladys Ngoya, aigle jaune. Donc deux fois te makambo ezoleka kitoko. Sikoyo Sebondo ya machine du Congo, eloko lokola olobi ya confiance, nga mpe sikoyo Ange Mwaka apesanga confiance, apesa mpena confiance. Benji Benzema kende kuna, locataire mai edindaki. Oyeba mpena na mikolo ozobeta bale so bien te. Natiaki debi na Paris, omonaki te? Natie debi na biso tozobeta yango, omona mpena bakse vanda mpena nde. Paris vraiment, omonaki na beti français, mais atie équipe ya France debord, omonaki te? Omonaki te? Malgré tout tricage, mais confiance wana neti ba Ange Mwaka apesa mpena confiance ke evanda na motema. Danze Ange Mwaka, confiance opesaka na Benjamin, kotika yango te, fo kaka. Ata bajaloux batondi ebele, confiance ezala. Jaloux azala ndeni? Yo osala émission kitoko boye, makambo tutu kitoko, vrai jo, vrai jo, bakozwa mwana mikili batie boza bongo. Bango nde tembe. C'est bon, donc message de paix na bafan no balandaka yo, et puis lobi déjà sortie officielle ya plan na biso. Ouais, d'abord nasengaka bolimbisi na baoyo bamoni ke nalobi mabe, balimbisanga. Na oyo bamoni mpe nalobi malamu, bapesaka biso toujours baconseil mpona kobakisa mayele, toujours pembeni ya big boss, le roi de la forêt. Donc c'est ça quoi. Mbote na ngai, lobi sortie officielle eyali, toza lobi na Oshe nasi, tozala wana, big boss azala wana. Donc makambo koleka kitoko ya kosakana te. Victor Bosoko akozanga te. Victor Bosoko aza na mbongo, aza na dollar, aza na franc. Batiela o wana, ngai nalingi batielaka na kitunga te, kitunga te. Ngai nazonimba Victor te depuis nazobaka Victor no nazwi te. Namoniso na ye, namoniso na ye. Prince Yaweli, Prince Yaweli, Prince Yaweli wana alingi mpe Sebondo asantisi Prince Yaweli, Prince Yaweli. Sebondo naza na ye awa. Prince ya Yaweli. Yaweli yaya. Prince Yaweli, Prince Yaweli. Tosentir. Nga nalobi bo ayoki déjà Prince Yaweli, ayoki déjà Sebondo ya machine du Congo. Masala nga moko ami d'enfance, Roli Borel, anniversaire na ye lelo. Nayebisaki na oyo osala émission na Roli Borel. Roli Kabemba, anniversaire na lelo ape na masa totanga ne baprimaire. Ouais, babon anniversaire na yo, Roli Kabemba Borel. Koto ozali, Nzambe abakiseli yo mayele ebele, apesi basagesse na 2020 oyo tozokota lisusu. Oyo ozali nango to ebakisemela yo. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire Boris Kabemba. Kabemba, oh. Joyeux anniversaire. Mbotama elamu, mbotama elamu, mbotama elamu. Roli Kabemba. Mbotama elamu. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Roli Kabemba. Happy birthday to you. Joyeux anniversaire, mon frangin. Pense à l'anglais depuis. Merci beaucoup. C'est bon de machine. Nazali lelo na parlé na ye accordé biso interview lelo et ça biso tellement bien. Nayebi mo ba remerciement na bato batalaka biso te. Et puis Peggy Peggy Bokele vraiment nayebi te nana nana se bonda ya machine du Congo oyo eza ba biloko ba clip na ndenge ba kanna ekobima na ba clip mais mpo na ngai se bondo abimisi yango to savourer ba plan banini se bondo obiki depuis kala bando bengo américain à l'époque nayebi bato wana banga ah c'est bon ye américain déjà eh. On dirait ezali mwa prophétie hein? Non, yango mpena nga le nayaka nayaka na maison mère, le roi d'Afrique mama abenganga papi Kakol américain noir. Neuf young. Neuf young. Donc euh, biso tata ya bana States, États-Unis ekoma ya biso, bapesa biso yango, tozala biso yango, tovanda nango. Apesi mbote na baoyo to balingaka big boss le roi de la forêt, na bandi na ye moko président Lambert Osango. Président, président de tout le président Lambert Osango. Osango, napesi bambote, nabosani te ya Lucien Ekofo, motema ya mama Eli Ekofo te fois te. Napesi bambote ebele, napesi mbote epai ya Bogali Bongongo di eh, na kati ya Turquie. Bogali Bongongo, napesi bambote ya trop kota ya li wana. Donc euh, nazomona Bardi Lose, nazomona Patou Kapangala, nazomona Golf Kizola, dégâts matériel. Kizola dégâts matériel. Deux fois te, nazomona ye moko Dr Ige Malongi. Hein? Nazomona ye moko président. Eh, Dr Ige Malongi le président, hein? Napesi bambote ya trop, namoni bato baza ebele. Manzaka Odile, Manzaka di mwasi Nzambe. Mwasi Nzambe Odile Manzaka, nabosani te. Euh, bamasa baza ebele, bamasa baza ebele. Nazongi na kina, naomona ye moko, ye moko Ebi attaque le seigneur de la terre. Seigneur de la terre. Seigneur de la terre. Ebi attaque le seigneur de la terre. Ouais. Full boss. Full boss. Naomona ye moko Blaise Boutelez. Blaise Boutelez, Blaise Musikasika. Eh? Donc naomona ye moso, naotala na Château Rouge wana, nazomona Diezola. Diezola, Diezola London. Diezola London. En face à vieux na so Mbuta Lombi quoi. Donc euh, deux fois te, nazomona ye moko lisusu honorable oyo tozopesa valeur. Honorable oyo tozopesa valeur. Ah. Abona ntanga nkombo na ya nalinga bitika dikaka, le boss Papillon, le boss Papillon na Lwanda, napesi bambote ya trop, le boss Papillon na Mwanda quoi. Naomona kuna Papi Kosi na Lwanda, nazomona ye moko nani Ponde ya Ping na Lwanda. Donc bamasi baza ebele, baoyo natangi te, en tout cas bolimbisa ngai. Honorable ndeko Liezer, ndeko Liezer, lobela bango bacomprendre vie. Honorable ndeko Liezer, napesi bambote trop kota yali mama na Shilo, mama na Mama na Chekina, mama na Shilo Merveille. Babizu. Linda Mondele. Linda Mondele, babizu kota yali so na otala mpena na Nene Weti, Fifi Weti, napesi bino bambote kote boyali. Donc nalela bino à mort. À mort. Flore Makinisi, Moura de la presse. Isa, hein? Babizu na Moura de la presse et puis Arabio la Moube international, mon frère, je te salue aussi. DJ Regan Matuidi dit mon frère, moi je te salue aussi. Dans le monde, Rolly Borel, Massarangai, Natagalano, festival, festival dans la fila, et puis kaka, malgré tout, c'est bon de la machine, moi ndenge. Mais dans le monde, kaka, ndenge, Jonathan Balot, mon frère, Peggy Bokel, et puis Merveille Mapouille à côté à montage, il y a Willy Mouchet, notre vieux. Code mondial, napesi yo mbote ebele ebele ebele, vie na biso. Joli, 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 joli Musaki vana, joli, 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 posa ya bolingo. Nalingi yo mingi, pesa nga motema na yo. Boss Jolie Lusaki Vana, napesi ba mbote ya trop kote ozali. Ye azali boss moko azalaka na biso, avandaka na biso. Jolie Lusaki Vana di baboya bango banani. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Nata Galano Festival, mon frère, je te salue beaucoup, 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 beaucoup. Balingaka biso, pour s'abonner massivement. Ah, c'est humble. Serviteur Nabino Benji Benzema, la grosse Ange Mwaka, la confiance de Benzema. Merci à vous. À la prochaine, Peggy Bokele. Ah, Flore Makini, Mourad de la Presse. Bye, bye. Ciao. L'établissement Safe Choice General Trading. Nous sommes localisés à Dubaï et bien également à Kinshasa sur GB. Vous pouvez nous contacter sur l'adresse ci-dessous. Notre entreprise a le but de guider toutes les personnalités du monde entier, toute la diaspora, tous les Congolais qui désirent visiter Dubaï, qui désirent faire des achats à Dubaï, sans pour autant voyager vers Dubaï, les achats sur commande, les achats de voitures, les achats de pièces de rechange. Nous sommes là pour vous guider. Établissement Safe Choice, nous sommes votre guide touristique à Dubaï. Lorsque vous voulez venir en famille, visiter Dubaï, le vrai Dubaï, n'est pas seulement visiter le marché de Dubaï, visiter Dubaï de toute son entièreté, contactez l'établissement Safe Choice General Trading. Si vous voulez obtenir vos visas pour Dubaï, les visas dans moins de 48 heures, contactez établissement Safe Choice. Pour vos questions de conteneurs de Dubaï, Boma, Dubaï, Matadi, Dubaï, Kinshasa, nous faisons le fret pour vous et la douane pour vous. Nous sommes aussi votre guide si vous voulez investir à Dubaï, acheter des appartements, investissez en termes de projets de rentabilité, des projets de factibilité à Dubaï. Nous sommes la voie la plus sûre pour vous guider. L'établissement Safe Choice, la voie la plus sûre, la voie la plus crédible pour pouvoir visiter Dubaï, faire des affaires avec nous. Merci de nous avoir contactés. Bye bye. L'artiste, c'est l'improvisation. Na honoré yo na émission na yo. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa Elengi TV, la magie de l'info.